Yo na ba bêtise na oyo zo sala yo Sarah. Fia njoto tinel. Fia katanga ma yo ofani na kiti na yo po ya ko manquer batu na permission ya nani. Faut yo ke la njoto no soni na age yo komi nango, okomi na age moko loko ko ondimi no charge ko boko la mwana oyo boti ya kimkolo Diego. Il faut se respecter. Sarah mon cité. Na ranger à basi Sarah za roi libata. Osomona obika libata ndeza kaputu kapra Sarah za bongo. Osomona Sarah penda za bongo. Aye na orchestre yazo kumisa soit déjà leader na bango ya ba chantier. Po bino lokwa boliba mankara ba leader na bino. Soit déjà leader na ba chantier. Orchestre ya kumiko kumisa siko. Yoso ezali ba chambre oyo wapi na kati na yango ezali na ba ligne médicale donc awa soki olali mukongo pasi mbetu yango moko ezali o massage pe omibikeli déjà avant ki munganga asimba yo inutile ya kwa na garde malade awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na ba malade na bango kolandisa ndenge munganga akosenga bapesaka malade. Mais Aïda, malade on a bimi kakaté. Comment donc la ko bimandele ni ya tayo moko pesa. A on hôpital na biso kolia ofele, kolala ofele. On l'a pas fait. Ils ont pour la kolia té. Non seulement vous soignez bien. Il est dans la chambre on a bino éviter. Mbé tu ça le mouvement au malade alingi. Nous sommes dans la chambre. Frigo na kacha chambre. Ça combien tout là. Naza na mbé hôpital, to naza na kacha grand hôtel. Ngana zongi. Tala, soki ozana Europe, Amérique, Asie, Océanie, même Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Milton Misunga na libanda ya République démocratique du Congo pe ndeko na yo azui soin de santé na ye kitoko. Ba chambre ya clinique Misunga eza climatisé na kati frigo na pointe wifi pe donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grace Mandela la pétrolière est-ce que Tiambezali ezali te. Fimoro ya libabe fimoro ya malédiction. Fi a soif. O santé bien fimoro bo mutaka les ana respecter, mutaka fuzala na respect. Yo za enfant balinga na famille. Tio kena ko bala Diego famille ya. To mona ba famille te. Na libala oyo yo kena ko bala Diego yo pesa $100 no Diego ya ucha na enveloppe. Famille ya. Na tuni famille ya. To mona ka des frères Diego comme ba ya pour bosala libala na so na place ni ba luaka. Mwanda ko mo bosala mo ba luaka na ba futa so $30 pour ba la cérémonie. Yo tia $100 Diego ya pesi to mona ni mamba famille na yo. Sauf na Sarato la bobatu tuyo mona bato belo boya osani mission point odero ya bimisaka na nzoto o ko consommer sarate biso to soto kila team soto to vandi liboso na taka Sarato la zo akitne Ndeko ya Congo Tala agence ya sûr Père rapide pour na transfert ya mbong Père bakoli na ba lettre na même jour yango yo Agence PTAM LTD Oyo ekumba maka na mwana mboka évêque Patrick Tomoxi Agasila afandisa idéologie na ndenge ya kosakana te awa soko ye okokuta ba service ekuba côté ya transfert oza mobimba okozwa ba service lokola transfert ya mbongo otindi mbongo lelo ozwi sikoyo mbala moko côté ya ba colis petit colis grand colis to lettre oza mobimba ekokoma mbala moko na même jour ape bazali na expédition pe fret maritime okoki pe kotinda mutuka na yoto conteneur yeba ke awa sécurité pe assurance ezali na nyonso soki olingi ozwa bango na ba adresse na bango ya Londres yango oyo to pe okoki kobenga bango na ba numéro ya téléphone oyo plus 44 20 85 94 17 50 to pe na plus 44 740 40 65 940 awa pe na Kinshasa to na RDC bafandisa mobanye na bureau oyo ezwami na avenue Chaumba numéro 334 quartier au commandement commune à Gombe référence avenue de la science to pe okoki kobenga bango na numéro oyo plus 243 89 40 35 909 bureau na bango fongomaka
tous les jours, du lundi au vendredi, à partir de 9h ngingo, si 17h. Awana agence PTM LTD. Bafandisi service d'excellence, et service yaba client exceptionnel. Papa, bako sayote, yakakaka awa, na agence PTM LTD. Bazana mufoko, yamasolo tout. Dites amen. C'est naturel, soin. Pakson Makungi, le monde est bien. Ailleurs, il y a Fali a on va te la qui a donc malambo est le bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Hey! Bandeko Babolingo. Chez Jonga de ezongeli masolo Chez Jonga de chaque week-end bozamo bimba boko sepela ndenge masolo ezalaka. Po awa chez Jonga de masolo tout ezongi avec un pacte na idéologie. Ngulu ndengulu ntabande taba soso nde soso ya kotumba awa spécialité bino moko boyebi boza kolia boza koyoka mindule ya kitoko pe elengi. Po bino moko boyebi ke awa chez Jonga de esika ambiance nde lalaka na ndenge ya kusakana te. Po mokolo ya vendredi 26 juin 2020 côté ya musique bokozwa Suzuki Luzubu 4x4 ye muta ko sepelisa bino boza kolia boza komele pe boza koyoka mindule ya kitoko. Et bongo samedi 27 juin 2020 bokozwa CNN Alligator akopalola wana avec un pacte toujours na idéologie. Pe dimanche sombele suka bisanga le 28 juin 2020 Emeli alias de Mingongo akolambela bino mongongo boko sepela makasi boza kolia ngulu ya kotumba soso ya kotumba ntaba ya kotumba avec un pacte na idéologie oza koyoka musique ya kitoko pe ose détendre elengi. Adresse ezakaka semoko chez Jonga de ezwami na 36 rue Marcel Dassault Bondi 93 140 Oza Mobimba. Chez Jonga de yangonde moboko ya ambiance. C'est naturel au soin. Gardez bande na yo. Très heureuse de vous retrouver sur Fimbu News dans des Ken Piana Pitopal. C'est bébé goût de la presse congolaise, Laura Choumawet, la vôtre. Vous informez sur notre devoir, Ninem Sarabino Kaka. Donc, Alain de BCBG et Denga, s'il te plaît. Même si ben interlance que non, tu to yebwe makamboza, to la la to la mgra to kuta na ba actualité, tout le monde rappelle makamboza bota seko bota. Avant-hier dans cette émission avec Janvier parce que leur bombe est na bango na plateau, Janvier na moura de la presse, hein. Dans cette émission na bango, bah qui droit de réponse par rapport à Bafingari Baron Maman Kobel que non, Baza un PC. Et du coup, tout le monde sous Benji Rwana et Zongi. Côté Janvier, tout le monde qui a babi, et là, artiste congolais, oh, bisogno sous Tolinga, oh, ya yemba kitoko ko héritier watande mutazo tinda Janvier. Donc janvier n'est pas confirmé pour ceux qui ba tinda ou pas. Na kumpanzi su toa pena mu raye pa koloba na makambo oto ki parce que bakane ni makambo eza se ke pena makambo za mais avant na pesa bomba les paroles je dirais un grand merci. Benson Mambika, le préfet de Paris. Benson Mambika, le préfet de Paris. Benson Mambika. Jimmy Mambika, l'homme fort. Hein? L'homme fort, Jimmy Mambika. Dessous à Cristal Pimondou, je te salue. Ma Claudine Mouya, la vraie warrior. Elle sort le moté maintenant le Rambo Mayaya. Donc, dans le Bakar, bon, nous en avons invité à tous. Nous en avons tous mis à Masolo, tous solo là vraiment avec Janvier Namoura. Sans plus tarder, Janvier Wata. Bonjour, Boni. Ouais, bonjour, Laura Choumawete, bébé goût de la presse. Si tout bolingara Janvier Wata Totorina ya Tembembo Tenabo Sente maman Brazil Bokomba maman sociale bakanse qui est dans la prison mais na ka toujours libanda na Bosente mère na Claudine Ebuka motema telinko prêtre
place azazola nanga na pesi meilleur couple de l'année mbote na pesi sous Elvis Elvador le banquier na kati Londres mbote batutu bolinga nga ya Myriam Wete ya basta batutu o bolinga ka janvier wata mwana ba maman na za toujours tona Laura Chouma Wete bébé goût de la presse na mbote na Nathalie Babia la sublime. Merci beaucoup maman Ambrazine Bokumba, je te salue. Place au Hollande son maman Ambrazine Bokumba, donc on est ensemble. Moura de la presse, bonjour Bono. Bonjour Laura Chou, bonjour fan ça filme na film abonné ça filme na film de partout. J'ai dit déjà merci à Willy Mouchen Code Mondial donc Babi mon vieux depuis quelque part. Zizi Nalé ma maman n'a volé un grand merci à toi Nathalie Babia la cible mais ya Myriam Wete ya star donc bien on a branché ce côté yo casserole donc Babi la taille recherchée na va finir donc voilà et na voilà. Voilà donc sans plus tarder janvier na bana parce que émission auto les canabanda qui na moura na ba na janvier wata tolandi mama Kobel o dozo benga mikolo parce que neti ngapa ba comme mutu na tanga déjà tolandi une émission parce que janvier yo ça tagaki trop na Diego que non Diego aza télégénique aza photogénique a télé ma place à musicien le quoi artiste musicien le quoi wata aza makambo la team te dit que non la team c'est bon héritier a bata record a ma musicien na poto ba yemba album pe beta mais azoate sikoyo babi que non apparemment héritier mutotinda est-ce que quoi ça ba internet pour ndabisoni parce que ba bazo baté ba mayele makasi ouais Laura Chouma Wete tant to ba internet c'est église to ba internet c'est église faut ba assumer ba responsabilité na bango ba assumer ba responsabilité nyo surtout e mabena malamu na ndenga mabete ba tout ba yebi déjà janvier wata to torine ya tembe na zone sko na internet tant na ki na rappel héritier répétition promotion wana makamususu ngata ngofinga na internet na ya ko s'adresser na internet normalement biso sala ke émission na moura ba tout ba mona ke émission na émission mo eleke kitoko ngana banda ko soutenir mingi plus artiste na ngai héritier wata ngando défendre ka par rapport à artiste mais moura pas lo ba ki na epé mabete ya défendre qui PM sous Bercy mais aloba qui peut mabeta pesa moi ba concert par rapport ya musicien Diego ndé monsieur les gars qui très kitoko ba passer ko tara ba appel na zoki ya makasi na émission na ba tu ba féliciter nga ba bi j'avais défendre qui mission na kitoko na mo na que vient na gi basket mo konza double continent na singa que janvier émission na penda c'est bon nga merci pe na gi basket Nathalie Bokota mbangu pe na mo panti na tête vient na jojo za sala abenga kinga ba vient na biso ba pe sambi au senti na ke batamayeli ba benga nga na émission na to yo lala to la muki yo bika bato balinga kabezi bato balinga mafinga ozoma bomba kanisa so bazo finga bato betela bomba boko yo kande nzokande biso ba janvier to batami so to rotala pe mutazo finga so to bito s'attaquer na yo yondo mona bato balilaka le to yo mona ndeko na biso mama Kobel o to pese na ko bato tu ba yebi bana potina so yebi mama Kobel mama Sara komo mi collège changer Kobel so talika publicité Kobel wana ninga bina kabina no talika kanzoto zo mona so talibamba nduta banini o mona mneke yipe no zo mona mneke ye wana pena mama Kobel ozomona tanga tale mission et c'est que moi vertige ndinga leki droit de réponse bispe to rola la to la moki tout to moni mama Kobel aleki abandi benjir ke ngai janvier héritier mtati nanga te ngata ngo déjà na leka na internet ndé na finga batu ndé na loba ba vérité nanga héritier tinda ngati ozomona ndé na za na makambo héritier c'est ça makambo sko na zongi place na lié la rambongo nanga na zongi place pena ke oui Jaral na Chanis Baliaka na zongi penda ke place Nardine Kashimbi l'air mo pe boy mo muki na zongi penda ke l'air mo penda ke oui crop nanga penda nde ba Isaac Parker batindaka nde bana poto o balingila nga loka ba mama do na Bercy siko na zongi on ne ki pona adresser mais na adresser nan ne cité loka biso beto landi et alobit de compétour na biso azela au consommer biso kala mingité voilà na permission na nous moura de la presse benji wana ne yango sala que non au kata na plateau que non na pc donc ma pc ba ko occuper on te mais au sala qui o ba que non moura vrai soldat moura pena yo fozalaka apparemment il continue sous ce wa ba pc bo vendre na plateau po bo finga mama Kobel en fait ngai na kozo atana ngate na lekana finga soi-disant na lo ba vérité pour finga c'est trop dire ba kansa ko finga na ko lo ba vérité ça et lo moko koloba vérité c'est le musuko finga pese le musuko na lekati na finga imbécile na ye na manako tali c'est vie na ye donc voilà na lobaki na ye omoni ba Sara ba bato omoni bano ba lesa kindoki na bo mwana omoni ba jara bano ba lesa kindoki na bo mwana ba même na ba prière mo bon ako boko mo mona okola bo moni ko esili mais na kimkolo et c'est manifesté nde bato ko ba jara ko ba Sara vous comprenez Sara aza déjà mukolo ye akoko sala na ba mangam o ba futilité te ba banalité te parce que nga jusque là na ebe loko ya finga la pekenité na ebe loko finga ya kente parce que na pesa ki conseil. Vous comprenez?
par rapport à conseil yango na ememi likolo na comprendre maman na zongi siko na bano balela kindoki na bomwana pe na raisonner na sali banalise na mambo Sarah sala na kimukolo na moni ke oui kindoki sila bien te Sarah olekisi vino mabe nga na monika libabe oyo za nango yo ko bambela Diego pona swabo pe soto bito landela bien Diego le so makamine o simba te za pona Sarah po Sarah libabe za munene Sarah comment la tina niveau alala na bana ko ba junior dawo oh quoi oh bon so no beta ba yebe on te bala bandal ba yebi Sarah là na studio junior dawo balala na ta siko degré muta bongo on comprend amemi libabe ya ba orchestre nyonso yo mo yebi na ba orchestre qui se zanga tete ba mise ba na ba kisite hein parce que muto kwa Diego m soko tala yebo aza ino s'appelle mama itali kisi pour azara na succès te pour déjà yebi une kisite voilà alali bana no kwa junior dawo le junior dawo azwakate atikala zozo les chèques ba journalistes sur internet na bano ba esima baleki pona nini alala na Sarah batu bana bandal makamna olo bana bandal ba yebi place non na foot na bandal ando bana Sarah alala na Sarah ça na sa référence bandal kota mangembo voilà kota mangembo série Sarah comment na problème bandako ba bengana repa tata na bango kindokele kama kasi na famille ba ebisi yete ye ma famille soute po o comme ko fene famille akela la junior da a yambaka ye donc balali kuna makama junior da esimba soute le junior da akoma penda souffre numéro 00 comment foutre na moi na ngaba kuna ba studio $30 Nicolas Sarah pona nini Sarah libabe ya kindoki soto zongoli wana abima na ba musicien orchestre nyonso abima na ba musicien orchestre ya F victime o lelo ba répéter ba na ba vidéo na ye par rapport à ki boulot ya sala tous les musiciens F victime ba binjo to Sarah peliko na ngoza na ngo kitorote mi là voilà to longo wana orchestre maison mère sona ba nina bana rotanga ko bana na ba maître o batema na ba porte ba maître awera o ba simba awera sala bo mi bala Sarah on comprend to longo ana ayena orchestre yazo kumisa soit déjà leader na bango ya ba chantier po bino lokwa boliba mankara ba leader na bino soit déjà leader na ba chantier orchestre ya komiko kumisa siko batola li bazebele siko tala muta bongo oye ko bambela Diego libabe oyo mususu banda carrière na ye atikala ko kuta na libabe wana te na tant que musicien ndenge tambola ka atikala ko kuta na muta pese libabe na te mamo yo na carrière à Diego oye ko embrasser libabe boy so yo lingi bat ba lobate to baki Diego za musicien o kanga mbanga no so wolo mama Diego ce n'est pas toi yo za Diego te mais a mobile na honorer voilà yo za Diego te Diego aza musicien ton bossa la analyse ma metali musique yo ko fungola mbango lo batin on comprendre fali pour ba finga matongo midi pour kana na samona nana ketcho ba fina kita yo finga ayo kusala droit de réponse à ba finga fali on les kati pour que ça ma metali musique parce que yo na ba bêtise na yo zo sala yo Sarah fie njoto tinel fie katanga ma yo ofani na kiti na yo pour ya ko manquer ba tu na permission ya nani faut yo que la ranjo tono soni na age komi nango okomi na age moko loko ko ondimino charge ko boko la mwana oyo botia ki mkolo Diego il faut se respecter pour check exemple la bien na check exemple maman pasteur Sylvie Mampata non na mona Mampata te aya fani na kiti na ye abani ko finga bato ba finga wera et ça le matin ami pesa respect ami placer na place na ye yo loko so bunga na mutu ebeba mona balakela mabe famille rejeta po yo ti autant yo na famille na bino tangilanga nani oyo azaka na yo penda biwo bosolaka bien dernièrement boto kuta na tata na yo abota yo tola bokuta na na station ma campagne yo zo tia carburant tata na tia carburant mona beta okara pona ni mona biselele kama be est-ce que yo za enfant balinga na famille ti okenda ko bala Diego famille ya to mona ba famille te na libala oyo yo kende ko bala Diego yo pesa $100 no Diego ya ko tia na enveloppe famille ya na tuni famille ya to mona ka des frères à Diego mtu ba ya po bosala libala na so na place ni ba luaka mwanda ko mo bosala mo ba luaka na ba futa so $30 po ba sala cérémonie yo tia $100 Diego ya pesi to mona ni mamba famille na yo po to yebike moi sinyo sa zana ba ndeko na basi ba leki na basi ba ya basi ba beta milolo ba sala kinjodi sa malgré to mona te. Hein Sarah, quand même pesa respect. Moi minimum à respect il y a $100 yo bimisara ya pasi. Le lo ke kolobaki o bazo fingo na YouTube eza po bazo kota mbongo po balesa. Kasi yo peto saka msala mokoti. Ndenge yo kota mbongo ma finga pona ko bokola mutu munene na Diego njoto makolo mikie. Kasi ndenge mbatu nyoso pe ba osala msala mbongo pona bokola ba foyena bango. Boyo kasi yo nde osala msala ya spécial ko le kabatu nyoso bazao. Tembiso so osala msala moko. Ndenge yo ko bokola Gigolo a Diego yo bokola ye na ko finga. Ndenge pa ndenge pe bazo bokola. Alors faut mi pesa respect mi pesa to ba ki pesa ka Diego mo ndamba respect mu kie poto mona Diego na clash te.
musu toza marque réserve au finga Diego parce que to monnaie na ba clash to monnaie na so répéter ce que le Diego ko finga mais la grâce à Sarah mais loko la Diego to monnaie na clash te pese ndamba respect ko linga ko finga sanjo ta Diego nyonso te pour non détail na tala Sarah yebi nga binga so na l'équipe na simba mutu na simba ba po et tout na mitema e kabola mitema non na fingi Diego te non pe na bimisi qui est Diego te po Diego place azana ayebi tala nga caméra zoomé Diego place azana ayebi Diego talanga bien omoni caméra na ochaboy yebisa mwasi na soka bandeli toyebani otalanga toyebani pe ba secret et alors likolo nango soki elinge bimate kanga libumu na oya na munena sa kwa hippopotame kanga yebisa makamwa azoloba na télévision soka a continuer ngo lisusu affaire ezaka TV voilà pour ba internet c'est église voilà avant na les 14 janvier moi je dirais ngala fille au fait na lingara mutu o fingra moi cité et yo moi sur télé o finga muninga moi peut-être un exemple ya Angèle Mouswahili ndi azana en fait ngala to ba mission Facebook mais nana ni WhatsApp Angèle Mouswahili mais so na monika muta toucher point moi na moi si na téléma mutu ozo finga na amema batu na poto za que non abongisa famille a soma le pang pendant que na famille commence à c'est grâce ya Angèle Mouswahili ti batu be bana ba poto c'est grâce Angèle Mouswahili est-ce que ozo finga e atobi que non na mutaka ne mutaka c'est comme mutaka yo pesa nazangi mutakala l'internet ça signe toza boy c'est là pardon nazangi mutakala net toza na boy ne mutakala izana ngo pourquoi to bimisa te donc on a ba vidéo ba film pendant ni yo tsotina vidéo là tino zo bina ba senga vidéo ka ya pa mo zo bina ah janvier vous allez le cobac cette quoi tinga le cobac c'est ça ka kenanga na ibisaka mona na mama Kobel po kumboni zo swai makasi mama Kobel siko kataka bilamba sukwa na piscine na la soka défini de tout le monde a Angèle Mouswahili ba kinda sukwa na piscine yo pe siko kataka bilamba osukwa na piscine et le romo oh be katanga te be ba fia katanga te bon ba lata o senglete katanga tinele tondi skoli ko nango osokola pe na piscine te po bana te ba fia internet nyonso ba mise so ba photo ba piscine défi to lancer kasi ya mwana yo ko za besoin mutakala ya Angèle asokola na piscine po mutakala ya zolinga loba wana déjà asa bimisa on peut sokola na piscine po finir so sokola na piscine wa mutakala yo bimisa biso na photo na yo to vidéo na yo so sokola na piscine po za fia nanga ma tala chi awa ebi je ba nyoko maka katanga ma chi awa bien on doit mona que ça va tout là na ba problème ya ba deo ya ba parfum po ba faire bon chose na ba chose na ba nzela mukazo banini faut ça na ba problème faut ba ronika nsoto yonde so va na sarato la bobatu tu yo mona bato belo boya osani mission point odeur ya bimisaka na nzoto o ko consommer sarate biso to soto kila team soto to vandi liboso na taka sarato la zo akiti nemo o senti bien que so vandi ka pembe no kabir fa ben akiti na li fa janvier obite ka sarato mtwana otanga kombo ya mama Kobela kopa vie no pacho bozaka na pacho na la team talaka niveau siko ba pacho RFI ba leka nzela wana ba maître ninza ba leka o mona nake mutakala mo eza na respecter o so mona ta film ya libabe film ya malédiction fi a soif o sentir bien film robo mutakala eza na respecter mutakala faut za na respect tous les capés na ba TV faut za na moi mo bien singa malgré to lingana so ngitsa ça mais moi mo ya valeur o mona yepa les carlés mo pe ba yebi na ba na poto ba lingaka ye elo muso zo lo bake o akofinga te so ke hérité pour na base sara banda yo banda ko finga batu est-ce que yeso fula mutu mutu banda ko finga batu ba bien poli ya makasi to ebeke za carré babiloko oyo zo salisa no ba monotonie eloko mo copier muninga no mwasi ozo copier muninga na o mwasi yo misala mi bimisa yo moko sara na ndenge mabete mi bimisa yo moko sara ezala bien tika biso ba fitilité zo sala omoni oyo zo finga biso besko to ando finga yo neti mutu loko sara na ndenge ya mabete ndeto mona ba finio surtout ya ba journaliste ya propriété n'intimité Sarah Zabongo msuka le bien d'être ba BCBZ zoomenga msuba via na ba poto nde bo mona nge ba zoomer bo mona meke oui moi Sarah mon cité na ranger à basi Sarah za lo libata osomona obika libata ndeza kaputu ka pra Sarah Zabongo osomona Sarah penda Zabongo tous on a une histoire pour janvier za mutalati mais ba défendre la timité nga za mterité te maintenant défendre non héritier muke ya au fin héritier na ndeni ya za na la tim atikala au PZT afin hériter ceux qui 6 mois ceux qui 7 mois hériter atikala ko permettre jamais ko AP cette interview mukolo mota il y a 30 secondes à 5 héritier c'est les sports héritier quand dira yeba ke o ozani mwana libungi
héritier atikala osala sport te tofanda na ye na bova azolela nde ninga nazalaka na héritier biloko na ngai ekotaka na chaîne héritier chaque jour héritier ni interview mutu mosusu oya bojournaliste mosusu bakotisa asala interview likolo nango mwasa pacho kanga mbangako omona makambo osala esimbo te makonja pacho ezwi yo mpo likolo nango toyebi pacho moto ya makonja sikoyo yo ti olala na pacho esimbi te dala sara makambo koloba no eza ebele tobanga kaka po tala towana makambo na biso mosusu ndeti nga mpe na so na bino ademare yo na omona eloko nga na olengelo te mpo na ogéro kitoko yo mo oyebi nde na géraka bato nga na géra bato bien siko nakomi otala mo baconseil bato mosusu yo mpe bana basi oyo okoma okende bango likolo mingi mwa dose nde na opezela o mokie mpo likolo nango libala yo na Diego eza même pas ya 2 ans ocomprendre napesi yo ka inane so yo na Diego bofandi ka ndako moko c'est-à-dire Diego ambwa wabi ambwa vient na biso te vient na biso longa buzoba ambwa alembola kayo loka vient na biso anda olembola basi basinzo balba mukonja olembola azambwa po mutu normal Diego makama ndima na vie na ye na fa na raisonner est-ce que mobali normal akondima likamba boy mobali normal andima mutu aleke na kilo biki sera leki Diego na kilo même atana ndenge ya mbetu boy Diego akufaka na pema Diego akufaka na pema poto yebi Diego bieto yebi nzoto ndenge fonctionnera to yebi nzoto a Diego wana donc mutu lokwa sera so ikomi na era makambu Diego akufaka na pema na yebisa yo monika Diego na mbo mona kaye lokwa mona SS mais likona on respecter moi njoto Diego nde bonga ya poto ebi Diego wando kangi basinga na maison mère lokola olito bando bisa ba vérité nyonso ebima parce que respecter po Diego mikolo na mona yo ndire ebonga hein koto ne bonga ebo elongwa mwandam sko lokolo lingi to bando bisa ba vérité respecter moi ba sekel wana elongwa poto yeba Diego na maison mère azaka chemilou moni ba chemilou amaboma wana bambo bakata kasinga sko yeba ndo kangi basinga na maison mère pa ba kakol bando kangi pa donc respecter moi basekeli wana ici là dans tozonga merci beaucoup Janvier Wata te nazongi après le mur alobi ke Diego bando kangi basinga tanga ndo tanga ba livre na panga kakol ton kakol avantsare na ndao ya kisoka vandika pa Diego za missing na tanga ba livre mais moi si na bi ke non Diego na kisi te nga na bite kana kisi wana za kisi te ya ndo moi na soka linga kota na be ya kisi batangi sare no ba livre so ko ki expresa muke expresa likolote obe liboma nde Diego komela na maison mère so za faible en esprit te yesu ko ndemo ba misel ko ba sala ba succès nde ba misel ba sala ba misel ba maison mère nde ba sala ba succès pas ça siksa bongo siko bande oyebise fatanga ba livre siko kotanga ba livre et faire otanga ba livre wana bande ko kokati ya onde ndo belise liboma yo ka ba ken piano fo ba simba ye ba papika ko le mo merle buto kimi o senti nege robino mundibu ande ko kokata ndo bila na liboma yo ne pe ngana expliquer ka Sarah Msumure lo moto lo bake batika lo pese interview te héritier na ndenga ba Msu ba to ba chaba to micro nde to bi ba journaliste Sarah to lana ba compétence à ko cha héritier micro te pour question ni o ya ko poser héritier pas déjà banda botala nanu au départ ya Sarah ba orchestre nyonso o ya tambola aya pe pas fallait pour pat na ebite soka micro tata fallait pour pas micro boy aya pe pas bina filé nde na yo kaka kutu ba muga baza na ebite soka sala pe interview na bina filé pour ba orchestre nyonso o ya tambola non na mona na aya petit pas ibrato non na mona na été place à tiake acha bango micro ana ba compétence wana te héritage intellectuel héritier tala ba mission nyonso tout o ba tout ba les grands tala ndeke oui moto na ko pesa émission so MC héritier a pesa ka émission te na 6 mois kaka yo na orchestre to ko pesa émission yo bi combien bazana ti lelo no pa pesa ba émission te yo ka Saratolo ye na combien no na ni elo ni apporter biso na la team Saratolo na ndenga mabete Diego na makambo ya kolukani te Diego a musicien Diego sa musicien ton Saratolo basali Msusu analyse ndenge Moura lobaki kete a Saratolo il faut ça la promotion plus ya mobile n'est pas un musicien tant ozo nager na musique ndima critique ndima ba finga yo tant ba critiquer mobile na yo yango monique Msusu ke Diego akoti na ben ozomona tango yazo finga ba leader abatu net nga lelo ana fandi est-ce que mutatindi ngai nga mutatindi ngai te nde na fandi avec nga Jordan Fonseca super play à Paris mo mabike mutatindi nga zati non na njina lobi siko na minute na zongi janvier ya internet ya YouTube mais ce ko ye kuno ki makamba lobi abiye batinda ka ye janvier finga te lero na la team watati lero na lobela la team te lero na lobela musala na nga o epesa nga mbongo o efuta nga o bana poto nyonso ba yebinga ke wana janvier wata wana janvier totori na etembe seka ndo bakenga bando tinga seka yo pe babande ko tinda opo finga batu na la team pona la team batinda ka mutu te yo moka na courage na yetanga yaka la team ese babenga
est-ce que babenga ya kaka na ki courage na ye ngaku toujours ali boso Sarah ya na la team ngam na benga na ye uja na yebi ngam na benga na ye ba maître Gege Mote pila ba yebi osomona ba maître Fichita ba yebi ke na benga na ye ba iso bazala na benga na ye nga janvier osomona on a le héritier ko pese intervité il faut na abandela fois ko tano banchika bien pour nga na yebi ke Sarah na ndenga mabeta moi ça ba criminel osomona na ndenga mabete ba tutu yebi ke Sarah moi si ya ba criminel mobali na yekuti lola na prison ya makala osomona osomona ba ibara ba voiture ya sala ba cop mo ke o esale ndeke oui amoni pire vie mo bazana loka bien ya yebi kana munene na ye so ba lingi ale abengi mobali na ye wana batu ba yebi kopa Sarah yango wana kopa ba so ba mona voiture wana so mona mbonga YouTube te po mbonga ya YouTube ya Sarah na intimité so akoti ata 1000 euros na intimité pas combien de vie ya koti ça po to yeben ba spécialité to yebi bato akoti ça mbongo boy kingandi ya Sarah koti ça combien po na ndenge ya visibilité bo Sarah tala manante na ndenge ya makambu nde tobike bata poto batindaka Sarah batinda te ngaku tala ngai Sarah ndo lelanga na pesa ki ba prêtre que te j'avais plutôt sona yo kaka lela pepa ken pe voilà j'avais nini ah lelanga ngana ya pe bo mutatinde nga pe mbonga tindele pe mbonga te j'avais apesa kaka soko kabelika Sarah numéro ya mutu apoto esili na biso ke mutapoto na ko déclarer parce Sarah benga tongo midi pourquoi na biso awa Diego awa biso awa boye biso na biso ke ba sera na otanga kombote mais baleli ya koleba binanga janvier ezala mbala suka pemba liboso ko pesa ka numéro na nga pa mona na moi cité po mutoko tia batu mal à l'aise boye poani sopeka pesa nga kabela nga ezalaka te mutu ye moko foza na volonté ya ko kabela yo de biso songa na vandi de na mona ba Jordan Fonseca ndi atindelanga ndi na vanda apenda ba mère na nga Claudine Ebuka motema eteli ko prêtre atindaka ndi na mona ba mère na biso Angel Muswahili batindaka ndi ba mona ba vena biso le pesa leader ya bana Londres nyonso batinda na ndenge ya valeur batinda na ndenge ya respect ozo sala musala moko bo etala maka batala ka yo pe moi mike ba mo baza na volonté ya ko kabela ko linga ko mikomisa sopeka bo eteka polisa mobali ozomona ba charge bana pesi ba koli mwana liboso za so na 19 ans so 18 ans na ebité il faut attendre ozusu misusu na bana ba jeune fille ozomona sko charge leki yo boko la mobali oboko la na bana oboko nanda papa bon bazali bon te yana ba bana na ba papa sali kokwa Rafat Makisembe mura ngolo belo mombo après na ngana na ko bon se place loba ki obi ke o bino bo finga bongo Diego salini bongo yetango ye mwasi na ye ya chaise kuba ya munene wana zo leka pona ko finga nana ketchup salini na makambo nana ketchup imba Mise c'est Falit. Somme tous a besoin de la critique, nous avons besoin de critiquer Fali. Ou critiquer nan. Fali au qui n'a Fali parce que Fali n'aime pas musicien. Quand il y a d'autres attentes, on savait mission pour nous finir dans la ketchup. Na ketchup am ningane. Mais est-ce que le n'a pas dit que non qui gigole à Diego parce que non ils ont dit ah musicien sur toi ta Diego a gigolé à problème. Njela ba nini? Musicien so. O meliko na ngoba musicien so ba lekana njela na bazana ba famille na bango. Boyo kasi bazo ba soutien 100% ba talbanda. Te ba famille na bango ezalati. Bon ye Diego famille ezalapi. Yimo Diego na kota ko ba vie privée bana terre pour bana ba bon sacré voilà siko likolo nango ye Diego famille za wapi pour ceux qui famille na ezala ki bana wano baleka na émission pour na koloba to moi sans les cas émission baninga baleka te pour famille Diego lingo bana na charge vous comprenez siko likolo nango il faut Diego pour Diego a fait abandonner il faut zoyer taka Diego mtanola la kune sika hérité bana répéter Diego azara na ndako te Diego a eu adresse pour Sarah na moi studio ba futa ya $30 on a sur $45 Diego on a la place héritière répétaka les lones de répétitions za la Diego kangi bisaka na place lorona la ration mpandi kuna héritier ba talele podium pour abeta ce cas si allez Diego atani mbetu na ye boliko na ngoyo finga bato yebi adresse mbani na hôtel te avant ko finga mutu fo mi ta la vio bozalela ki vio bozo kendela na vio bokomela Poliko na ngona mona spécial te po Diego ngata o bandi ko défendre bandale yo tulobi on zo peka place o baninga ba komate poto lobi kaza gigolo ça fait ba missenyo so mais liko na o Diego okoma ka te loka baninga na ba koma on o cha point na oh bo yo pena pour d'après yo Diego yo ndo mone Diego ke wa au ta la team orchestre bébé butuku tu yewana chaka munoko yewana to suki wa to suki ya bien sans na carrière bébé butu na munoko ya chaka to suki wa mais liko na webi bana webi baso bébé butu kata na ya monde na biso voilà liko na ngo Sarah kanga mbanga na yo ke ba fiakulo o moni ba fina ko wana ba kobel na wana pas Diego fanda kimia c'est là Diego salo travail pour liko na ngo lo la ne la Diego ça travail voilà
Pour les connaître, tu as dit tu as dit au Kangamanda Junior da vous avez pour un travail. Le connaît on sonne ba secret non c'est matin fin ça pour le connaître on peut te dire que Diego impuissant. Travail n'est pas na oh on a fait l'idée sous méchant. Travail Diego Sukara awa. Travail Diego Sukara le quoi moi ni yé le quoi yé peut azara mutamisapi. Yé pas azara mutamisapi donc ali kuna tina te Diego pas kota te. Aneka mutanda azara mutamisapi travail Diego Sukara awa na misapi. Vous comprendre? Yé le ko akangela Diego ya ngwana po na kolongola ta moi température wana ya kozwa ndaba ndazo baninga ni basi po biso to yebi bi azara ujana kaka mwana ya ujana mada ko kata ye. Oh. Mono ya ujana bana kokata ye. Wana kutu akanga, wana kutu soki ka asali sur deuxième émission, to troisième au lobby lisusu. To yana ba preuve à l'appui. Ponga na loba ba preuve. Ndo na school ko na Diego ngwa taso akoti wana keki kwa keki. Diego kota sute impuissant na loba ki yango. O mona chakitana na baki, to na chakitana na baki caméra tala boy. Diego tale longi nanga bien. A comprendre ba mnina bana loba. Comprendre? Diego a ça comprendre ba mnina loba. Skoli ko na ngo musala Diego ba zwela ekuna. Po akolongola indice ne banda ko finir moi si lesbienne. Po na kolongola indice. Le quoi Diego yo sala impuissant ozaka le quoi ngai. Yo yaka musana yo awa na misapi. Vous comprenez? Et lo ba zwela Diego yango. Yango Diego akufela koza Mario ata bazo fingisa komona ye le quoi ka ba lesa ka yeka na moi musalo ya sala ya simba awa na misapi. Yango na Diego akomani baba meme. Voilà. En tout cas, je m'excuserai là de BCB. En tout cas, on les a reçus, on les a payés au solo là. Janvier. Mot de la fin, potoshite. Te mot de la fin n'angé zarake. Te to tchaka mot de la fin te. Dose la rake à répondre. Séance césalité. Deuxième séance. To que nous malembe molo nde to kenda na mama. Mère chef na bino oye biguna o comment diriger bino. Voyez pas comment les charge. Bino tout comment ba charge o diriger bino. Mikande to kenda na yo pesko longi ba kina to kina. Jusqu'au to keno na ndenge propre. Muto tinda biso azate. Biso to tala yo po tala ka biso. Bozo mo ezate ke o mu rabatinde pa na te biso tinda biso azate tant to ba internet ces églises te yango musala to sala biso beto ndo peso ka ba merci soko lobby biso de peto zongi solo ka soko lobby biso beto zongi solo pa to lemba opete pa biso so benga BCBG Orlando biso yona peska mboti na batutu o bolinga nga yo ofinga na ketchup likona ngo président na bino ba chantier moi sine aigle rouge tout le monde a été baninga no so ba bimisa basi na bango ba musicien ba bimisa basi na bango même na ba clip même na ba boy même na ba sinap ye nan to mona sika sala sinap na moi sinete yebisa pe président na ba chantier yebisa e président na besoin a sala sinap na moi sine aigle rouge et za la bientôt mon appelle moi sinaye poliko nango ti bokum ça appelle aigle rouge tout yo moi sango so mon photo na azra ni na Instagram ni na Facebook ni na WhatsApp tal degré ba privé vie liko nango moi samboka moi samboka ti moni baso mboko banda ko zona kala série bazo kola o moi sinanga ba ngo bande o mutu nanga yi ya ko kola sko tellement mo bala monika ke tango makambo pe komi mo atike zati poza ba lwa mboka so atike kitama magam nda tikala na ya tikala fanda ka wana voilà sko liko nango yo fana nuka wana zanuka wana zalaka bongo so comprendre liko nango bala kisara ete to akaba lwa aigle jaune aigle rouge aigle vert tenga lancega défi na Sarah to zela rara ki sukwa na piscine nde to monde ba photo amena na Angel Musweli na kati ya piscine biso pe to zela sko to mona pe ngubuli hippopotame to mona mnage mama Kobel bien mayo pe na msumwa bikini et ça biso to mona ngo pe ndake Windows lo ba ke yo tiete yo pe to zela yo mo pe na personne ke Sarah na ndenga mabete penda ke onager penda onager penza na piscine ça bien na bo sente na pesi ya uli mushed code ya mboka ya Myriam Wete ya basta Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyonso Platini mwendo babi zala nanga babi vina nga Sabina wanani accord arena mama do na Bercy na bo sanité Guy Basket le double continent na bo sente vina msonani Jimmy Mambika l'homme fort Jimmy Mambika l'homme fort merci beaucoup voilà je dis un grand merci à Ya Willy Moucheni, un grand merci à Willy Moucheni, merci à toi Yoyo Casserole, Babi, la taille est lancée, un grand merci aussi à Zizine Ali, ma maman a volé, Nathalie Babel, Cible, Myriam Wete, Bastar. Déjà, Dini, Oyo lancé, on a défendu nous lancé, Sarah, au salon, on était pour, moi, nous souvenons était ma out. Dans la ta bikini, souvenons il y a rabat, soit côté quand la main bat, nous sommes à la main bat au koufa. Ça, on était dans le corps, on a beau ça. Voilà, merci beaucoup, Jim, Mami Kalon, force, je te salue.
Zali, Paola Schengen, de gros bisous à toi. Paola Schengen, de gros bisous à toi, là, de BCBG. Ah, Paola Schengen, elle peut se faire tes places aux Ali. Jim Mamika, l'homme fort, je te salue. L'homme fort, Jim Mamika, des sous à Cristal Piment, d'où le sol, Lengo, mettez votre donne le Rambo. Benson Mamika, le préfet des Paris, Claudine, la vraie warrior. Nicole Etumba, Babi Mikolo, Soro Mekina janvier. Nicole Etumba, Azara à ses places. Merci beaucoup. Mais Nicole, là, au bord de la Canada. Mamba Tinel. Alors quoi, Thompson, bah, tu as des pistes. Mon débat 4 Thompson. Thompson à Chaba. Merci beaucoup, bisous.